Bino moko swag, toujours baspiritas na kati ya motema. Tozwa outfit ya brother na biso. Papa, outfit na yo ya lelo, olati nini? Griffe nini? Olingo oyebisa mokili nini? Bon, Ah. toloba bagriffe mpena, toloba suite na bafamille. Seke papa Tosolaka ndule. olati bamillion. Te. Ah. Toloba bagriffe, yo momoni kaka. Nzambe alingaka saleté te. Ah, mpona bafamille so nde eleka boye, bamona yo momoni kaka. Te, vraiment nasepeli, très propre, hein? Mpo nga na spiritas de père et de mère. Vraiment. Nga mpena Goga avion na wana olingi depuis kala, maison mère yango esengi te ozala lelo toya présent, mais nga mona spiritas. Vraiment. Nga afanda na Cape Town, spiritas ya Cape Town. Ok, merci beaucoup. Bonne fête à toi, le spiritas ya tongo. Goga. Soko ozolanga bwana na biso aza na affiche ya Wata, qui veut dire la team na motema. Donc sans commentaire, papa, bonsoir. Bonsoir maman. Tomoni yo awa, yo moko ozomona Goga plein à craquer libanda, n'en parlons même pas. Okoloba ndeni mpo na fulo? Ya journal lelo eza fête. Kaka spiritas tozofete ensemble ya. Est-ce que okoprésente biso outfit na yo ya lelo? Olati nini? Olati ndenge nini? Eza nonga bazara, tiaka na bazara, buta Zara. Se Figaro, ozwelanga ye ntina se papa abeti bazara, bozomona babuta Zara ebetami awa mabe. Chemise ya Zara. Vraiment, Cape Town na Zara na Zara. Zara ezaka eza cher na Afrique du Sud. Vraiment. Il faut préciser bien, malgré par place mosusu eza nango na oui ya grave te, mais na Afrique du Sud c'est un peu eza expensive. Ok. Merci. Vraiment, se Figaro, une minute, papa na biso aza na mposa koloba awa, alobi tozongisela ye micro. Bonsoir papa. Bonsoir mama na ngai. Vraiment namoni oza très motivé na journée lelo, hein. Naza très motivé, mais naza na regret moko puisque mon ami d'enfance aye te. Naza regret makasi. Dikoko Miyembe, soki omona image oyo, ayebi ke non, masa na ye dada aleli. Miyembe aye te, na regret fort. Azalaki déjà wa nde le soleil nga na ye avec non, mon chef, ozala nga na kozala makasi, mais na regret sasa te. E papa ekufeli te. Miyembe, place ozali, masa na yo aleli, tu devais être là, mais quand même oko présenter outfit na yo. Miyembe amonake masa na alongoli quand même soni awa na ndenge ya bakapa. Ya, mais biloko ngai alati oyo, il faut atuna héritier. Biloko alati na la cayotte, na la cayotte, na la cayotte, clip la cayotte. Eh, faut atuna yango héritier, zango bien lumière emonana. Se Figaro, ozwelanga ye bien, abi alati biloko héritier na la alataka. Cayotte, faut biyemba tuna nde héritier biloko alati na la cayotte ezali clip nini. Nga nakoloba to te. Thank you so much, Se Figaro. Sorry papa na nga. Bomoni basexy basi na biso ya Cape Town, bandeko basi na biso ya Cape Town, bandeko, hi. Non, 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 pas de problème, on est ensemble quand même. Est-ce que tu peux nous présenter ton outfit de cette soirée? Non, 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 juste faire plaisir à votre mazotala. Bon, comprenez, aza na ye, azoka na ye soni, azoka na ye soni, bon, comprendre. Non, dis-nous seulement comment tu vas. Je vais bien, merci. Ton impression par rapport au concert Héritier Watanabe? J'aime beaucoup. Non, comprendre la monde qui nous est belle, boy. Hey, c'est Vraiment. très chaud. Oh, wow, c'est mignon. Oui, elle a vraiment, vraiment canon. Ok. J'adore. Sinon, bienvenue. Soko yeka pour un concert héritier. Sois le bienvenu. Baloba bongo, hein. Merci beaucoup. On est ensemble. C'est Figaro. Soki ozwa batantine, ozwa batantine na biso, ai balobi yoka bana, yoka basi. Ici c'est Cape Town. Bonsoir. Bonsoir, maman. Comment vous allez? Très bien, merci. Congolese? Yes. Ok, okosima no micro pour se sentir à l'aise. Est-ce que bato bazolanda biso bokoyeba outfit na yo ya lelo, olati nini? Ok, je vais commencer avec mon petit blazer. Bien Vient sûr de chez que oui. Zara. Ok, mes bottes viennent de Ça chez Figaro, Fix. ozolaka ye na se. Mon sac Dior. Voilà. Make-up fait par moi-même. Oh wow. Très joli. Merci. Merci. Est-ce que tu peux passer le micro, pasteur na biso? Tantine, bonsoir. Bonsoir, maman. Tu es très bien habillée. Est-ce que tu peux beaucoup. nous présenter ton outfit de today? Ok, mon outfit, de blazer et 8 chain, 20 chain, Ok. shoes nanga chain. Petite sac na nga Shein. Vraiment. Oh wow. Make-up fait par ma petite sœur. Oh wow. C'est Ok. tout. Donc, Aza make-up artist, si je peux dire. Yeah. Ok, on est ensemble. Bravo à vous et Merci. félicitations à nous les spiritas. Merci. Les Figaro, tozo continuer à babou qui salo. Balobi taba taba jeune ya ya kapa mo swag. Bino moko bomoni. Awa tembe kwe ya te. Bonsoir vieux nanga. Bonsoir mère Ndeng. Kitoko papa sima na micro comme ça se sentir à l'aise. Est-ce que bato bazo tala yo? Yeah. Baswaga boko oyebisa biso outfit na yo ya lelo olati nini griffe nini? Bon, tona biso makambo ebele ya koloba awa te, mais l'essentiel ke toye na biso korépondre kaka mwana mboka aza donc présent awa na Cap. Toye na biso awa kose présenter jusqu'à ndenge ezalaka, tosepela na biso. Donc un mot pour Héritier Watanabe. Bon, wana artiste nanga préféré Goga, donc Tembe wana mashi ya wana oyo ache biso, donc ma plaît. Ok. Yeah. Merci beaucoup, on est ensemble. Bonne fête, bonne Merci, soirée. merci, bonne fête. Tozo continuer. To jeune na biso ya Kapa tolobaka Captain Blendele ko ya te. Baswaga boye. Bozwi wapi? Totesaka bino mboko eleki Paris bondimaka te. Brother nanga, how are you? I'm fine, te lingala. Etokende olingala to savourer langue na biso. Osimba no ras micro to sona biso tranquille papa. Ah, boni. Kani omona ti Taibu toujours. Est-ce que bato baotala biso na minute okoyebisa biso outfit na yo olati? Nazoyebisa yo, nalati makasi na ndenge fo te banongo. Bien na ye bien se Figaro bamona. Banongo bien. Zanga mona tombolela ye bomona bino moko. Donc ndenge eza boye, nalati cher sono bande oloba bato bamosusu bakondima te. Ah, Donc yo moko omona makambo ndenge eza. Vraiment. Otala na soin, mais nakoloba bamota te, mobimba na nga boye nalati 9000 rand. Oh wow. Donc 9000 rand oyo ayebi mbongo ya mbongo ya mboka oyo alobaka jeune. Donc na ba dollars eza plus de 1000 $ alors. Naokenda ba 700 $. 700 $, ok. Donc eza cher te, mais na baniveau na biso ba Sud Afrique boye eza déjà Te, likolo ça va, makasi ça na va. bagénération na biso. Donc wata asangisi biso baspiritas ya makila oyo bana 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 Ngalema, bana ozone ya bino oyo libota ya sista na sepeli fort, eh. Merci beaucoup. Ntongo ekende bafamille baotala ah mwana biso ma Fierté bendele koya te. Tala, oyo eza Bendele bien oyo eza papa omona Vuitton. chaînette na ye. Ah, Vuitton. vraiment. Ah, bien, donc fils prêtre oyo alukanga na Instagram abetiki fils kiosa 1 mètre 90 mobala soin, donc Ah. ya danger. Eh, ya tembe ya tembe. Bendele koya te. Buta Vraiment. tembe totorim. Ah oui, ça c'est l'ambiance de chez nous. Watanga nabundaka mpo na yo. Ata biso tolela yo mabe. Nabundaka mpo na yo, donc ya danger. Vraiment. Donc O biso mpi tolela yo mabe wata. Yo wa mutu na biso tolela yo fort totorimi moto atembe. Vraiment. Nalela ye neti na kufa, nalela wata makasi. Vraiment. Mutu na ngai nasavouaka ye. So ayemelanga nzembo ya dede, ah, rêve na ye ekokisami. Vraiment. Bambongo ekotikala ya fond. Toye mobimba tanga basaki Eh, balala etikala, etikala. Vraiment. Biso toza na mposa toyoka ye kaka. Omoni Vraiment. mélodie oyo tolingaka ya ye wana, toyoka yango, tolela yango fort. Merci beaucoup, bonne soirée, bonne fête. Tokutana na kati kuna. Saint Figaro. Tozo continuer toujours bino moko bomoni toza kuna posa oloba. Totinda lie bomona Congo News. Ah oui. Balati makasi. Basala Captain balati makasi awa tozwa no spiritas ya kobotama. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Joël Kozombi balobi Saint Figaro zwelanga etina se bomona bino moko ava yebisa biso outfit na ye ya lelo soki alati nini bobenda ye mpena ntina se ai bagriffe ebetami awa toyesaka bino mboko eleki Paris na kolata. Joël Kozombi, est ce que okoyebisa bato baotala biso outfit na yo ya lelo olati nini? Bon, naza yanga simple, toyebi baspiritas, donc tozalaka kano naa na robe ya Daniel Echer. Oh wow. Naa na buta Sisi Boy, naa na sac ya Dolce Gabbana, naa na jaquette ya Zara. Mama na ngai, bagriffe oyo tomo bamonta mposo tobi toloba monta mabe ezali. En tout cas, bonne fête, profite bien de la soirée. Oh, orchestre ya boss, mokonzi ya mboka, orchestre ya bapatron. Boss ye moko life. Héritier Watanabe, patron, boss life. Vraiment. Yeah, En tout cas, tozali. profitez to enjoy concert together. Talaka yo Saint Figaro namoni bachéri baza ebele liboso oloba vraiment. Tozwa délégation euti Mpumalanga, donc bayebisa biso nesaka bino fo bozalaka na bamusicien oyo balandanaka. Bomoni bino moko, délégation ekwei na mabele awa mpona kosouhaiter, mpona kosoutenir. Voilà, bo excuse nga, Héritier Watanabe. Toyoka bango moko bapoint de vue na bango. Bonsoir, délégation ya Mpumalanga. Bonsoir, cher otara yo. Ndeni vera? Te, toza mpenza, toza mpenza, donc toye mpenza tosoutenir Héritier Wata. Yo yebi akaida na jobu, donc bilembo, donc yango ezangaka te. Kaka moto na ntembe, donc komona ye, koyoka ye, esalaka mwa elengi moko boye. Donc de ma part, mojaji maboko double fonction, makambo etali makambo. En tout cas mpenza, chera moto, donc yo oloba tokomaka mpasi. Donc makambo nde yango oyo pulaka be yo ta mpenza Héritier Wata. Donc yo oyebi yo aloba tombanga mpasi. Jesu azali yo moyeka kamba zuwa. Ok, naleli ve na nga. Bienvenue, on est ensemble. Topesa ye mpe parole. Tomoni yo ose déplacer mosika, oye kosoutenir Héritier Watanabe. Un mot d'encouragement pour lui. Tala kaka goga moto na tembe oyo, orchestre le plus cher eza orchestre ya batransfert. So ozomona badélégation ezouta mosika, ezodéplacer boye, il faut bozala na makoki mpo goga moto na tembe. Mbongo ezokabama na ndenge ya jete, moto nyonso azosepela, ambiance ya gogo. Tozalaka na kati ya Afrique du Sud awa, ekaida na Jobourg, toujours tozoreprésenter bino. Kamba makasi, kamba makasi, mais topesi merci vraiment na interview na bino. Vraiment, bonsoir Viranga. Ouais, kitoko, merci vraiment. Est-ce qu'on a un mot à dire seulement Héritier Watanabe pour son concert d'aujourd'hui? Ya nasepeli ya to nayebi ke makambo ya bien ezali avec Héritier Watanabe. Donc chanteur oyo amarka, donc makambo yango quoi. Donc Watanabe, donc yango moni toye. Namoni baokumisa acapella Héritier Wata olanda émission. Est ce que okobeta acapella moi vite fait? Ya ici c'est Gelor Mandeke yalala namoni ekoki eske ya kozwa te yakolinga ye comme d'habitude, otomesenaki lokola bana ya meme. Bana yo pape koki, donc bayebaka vrai artiste eta yemba 3 minutes déjà na acapella. Bino mo bomoni ke c'est un bon. Donc so mpena balobi ke Héritier amatisa bato na se, biso tobundela ye amata. Merci beaucoup, nasepeli papa mo. Bonsoir Kaseke. Bonsoir, bonsoir, eza Paco Compagnie, Paco Compagnie bilanga makofi. Toyeka toujours tosupport Wata banini. Yo yebi Wata okamba na yo limete oyo toza ya bana limete vraiment, donc mbeli mbeli. Journaliste na kati ya Cape Town, donc petit na ngai nakuti awa champion, champion, donc ya kosamba kutu. Tozali, tozali. On est ensemble. Bonne fête à vous les spiritas. Kitoko, tomoni bino na concert ya Héritier Watanabe, bareprésente ya retreat seke mabe koti ans eza boni? Epele donc tozali Wata, toyendula Wata. Biso na mboka oyo Cape Town, oyo ya Cape Town, biso na mboka Cape Town, tozali Wata. Toye pena, toye mobimba nazosupporter donc Héritier Watanabe. Bonne chance à Héritier Watanabe, concert à Cape Town esazo bien. Tomisa ye banda kala, tomisi Héritier Watanabe, donc toye tosoutenir ye. Yango yango tose déplacer par-ci par-là nde toye tosupport artiste ya biso Héritier Watanabe. Toza masaka Elvis na Jérémi, toza biso. Voilà, totorina moto ya tembe spiritas en vie. Omoni wana tobanana depuis totorina na tembe. Omoni ya boye tokosupport concert wana vraiment, bafani na ye ya depuis seke nyonso koleka bien. Tozos'assurer, toza sensibiliser parce que wana wana boyebi chanteur omoni wana, mais c'est le chanteur, c'est le nde boye toyoyoka nde musique. Toyeteke te oye boye autotune eza te, autotune eza te. Wa chanteur, wa chanteur. Est-ce que bomoni ndeni, bomoni ndeni na plein oyo esalami awa? Mais bato mosusu balobaka no asali piaka te te wana moto alobaka wana esali piaka aza kuna donc mwana koya Tokos. Kitoko. Ya. Ya. Alongwe mboka ye awa aseka ye koyemba. Kitoko. Donc wana monsieur le chanteur. Danger. Papa, tolingi nini awa? Ebetami bampori ya ceinture ebetami mama eza oyinda mabe balinete kutu na parlons pas ya donc mingi ya koloba eza te, toza ensemble quoi, toyo support boka moto na tembe. Cape Town Mother City, we are all together. Bonne Thank you. Fête Spiritas. Thank On you. est Toujours ensemble. C'est Figaro, tozo continuer, tozo luka kaka ba jeune. Donc toza kuna posa koloba ebele te, baya ya kapa babambi ba pièces. Omoni bino moko to toyebisaka bino Cape Town eza Paris, moko eleki Paris bondimaka te. Bonsoir vieux. Voilà. Voilà. Toza awa bakoka mboka bando ya mboka. Yes, on est là. Bozela mpo na badge na bino eh. Biso yeyo, biso yeyo bana Cape Town, toyei kosupport Héritier Watanabe, moto ya tembe, toyei kosupport ye malgré toza bagaulois, mais toyei kosupport mwana mai kabeya wetu, kabeya wetu, toyei kosupport mais bana wenge, mais Héritier mwana wenge mpe toyei kosupport ye mpe mabe eza. Donc bana bana nyonso ya Cape Town mpo baya wana tosupport Héritier. Ya solo. Tosupport. Boye boye mpenza eh. Toye boye, batala nde tolati boye, talaka na makolo, talaka na yo moko, tala na makolo, yo talaka ti tala chapeau, donc nyonso epese. Epese. Epese kaka. Kitoko. Kitoko, toleki bango, toleki bango. Tosepeli. Voilà, babi ba maître bango oyo baye. Mwana kapa tongo. C'est que terre baby. Na kati Afrique. Terre baby. Nde toye kotala Watanabe, donc solo ya kitoko. Danger. Ah, balobi yeyo ti. Yeyo. Balobi bien sapé. Te, naleki bacongolais nyonso na nalati bien koleka bango nyonso. Bien sapé. Eza bien. Bien sapé. Bakufa oyo baspiritas te, bameme na nga te, basala spiritas. Bilele, bilele. Ozobata bandenge nini bilele, bilele. Nalati koleka bacongolais nyonso. Ya solo. Koleka bacongolais nyonso. Eh. Oh. Bavwati tedi. Babeza ya koyinda. Ya. Ya. Eh. Monimo nango yango soza posa. Wow. Ya. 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 Cape Town eza ya koyinda. Babi bilele nde bilele. Bilele. Ya. Yes. Yango wana. Yango wana. Salarié. Ya. Bamvwati tedi. Ya. Ya. Epesi sumba, epesi normal. Tokos. Ya, tozokeli yo. Opopoli te. Spiritas. Ya. Elengi. Balati te. Balati bien te. Ya. Milimo mabe. Ebima. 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 Tokos. On est là en plein centre-ville à Cape Town avec euh, la communauté congolaise nyonso tuni bozomona plein à craquer, plein à craquer, plein à craquer ezali tozomona donc ba chérie ya danger bazali tozali komona donc ba mopatras bazali ba patron donc bazali bazali donc danger donc balobi ba maître balati danger donc tozomona kaka yeah. eh? ba outfit naozwa libanda libanda yo ozwa micro moko voilà abi babebe bazali ya korepresente nayebisa bino danger danger voilà nabi baye déjà nayebisi yo lewenzi ya selembao présence physique c'est ça voilà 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 kolele yeah. Bonsoir la famille, nous sommes en direct ya salle oyo héritier Wata azobeta bino moko bomoni libanda plein à craquer bato balati tellement makasi awa bomoni bavie na biso ya kapa baye kosoutenir héritier Watanabe tozwa bango mwa une minute ya interview toyoka bango nani bonsoir ya Bonsoir. Oza bien hein? Ouais, calme. Tomoni yo awa libanda ya concert ya héritier Watanabe awa nsima na yo micro mpo tozala l'aise tomoni yo awa liboso ya salle oyo héritier Watanabe balobi azobuka yango lelo otelemi awa un mois dur mpo na concert oyo. C'est le Congo qui gagne toyo soutenir grave artiste ya Congo donc euh, ouais biso toa wenge donc totelemi awa wenge donc esprit wenge toyo soutenir grave artiste ya Congo. Vraiment. Ouais, Est-ce que okoyebisa biso outfit na yo ya lelo olati nini mpo babi ba pièce ebetami awa toyeba likolo ntina se outfit na yo eza nini te ba pièce ebetami ya osakana te donc yo donc ozomona kaka donc se figaro ozwela ngai na se azo présenter eh, outfit na ye yango ezalaka nango ya koloba te donc eh, yo moko ozomona triple weston mhm. na na zara mm. donc na na yoji na kati eza nango ya koloba te quoi eh. wana ezalaka nango merci beaucoup bonne fête à toi spiritas bonsoir papa nakozwa une minute na yo comment tu vas non ça va tomoni yo awa na liboso ya salle oyo héritier watana bazobeta un mot pour le spiritas non j'ai pas un mot à dire. Vraiment. Désolé. Okay. Merci beaucoup, on est ensemble à la prochaine.